Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino, toujours Gilmas, l'inspecteur du net, Maître Jorail, l'homme du ciel, toujours Nata, en tout cas, Naza, toujours Awaponabino. Monique communication, Nabiso est diminué na WhatsApp, c'est parce que na changeaki na zwa ki téléphone à Sika, donc na outi ko zwa téléphone à Sika, Samsung Note 20. Ultra wana Note 20 Ultra ya sika pena modele ya sika oti kobima wana na novembre yango sika na oti kozwa donc ba numero ebele ezalaki na telefone nanga mususu e na change koto na telefone oyo ba kombo ebimite sika nazoyeba te nani nde nani nani nde nani oyo tosalaka ne ba WhatsApp de temps en temps s'il vous plaît akomelanga ta texto kaka na kombo na koyeba mutu nini mutu nanga nini mutu nanga nini yo donc toza elongo toza elongo na ba groupe nyonso naza nango ba kombo ezobima ba numero ezobima ba kombo etikali na nini ya telefone mususu soki boza vraiment koyokanga botindelanga ba kombo na bino na ba telefone na koyeba oyo oyo boy oyo boy oyo boy en tout cas on est ensemble Merci na bino batu bo, ya sika oyo nanu boza kokota ba bo s'abonner ya sika merci na bino en tout cas na bo pesinga confiance wana na ko décevoir bino te bino ya sika pe oyo nanu bo s'abonner te hari ya hari ya hari ya ekomi tango ya ko s'abonner pe na massivement na chaîne yo parce que eza place oyo ba vérité elobamaka toujours. Regardez-moi façon yemba mi na Côte d'Ivoire. Regardez-moi nzambe nzembo yo pena faso fere gola yembela ki yango na studio faso beta ki yango na studio pena faso e ko presente yango na public ya ba ivoirien en tout cas fere gola a epate nga na ndenge ya kosakana te a epate monde mobimba a epate public parce que ezalaki au-delà ya attendement ya batu mutu nyonso azalaki sirte ke fere gola ko reproduire nzembo wana textuellement na podium ezalaki penda a eloko moko boye mutu aza kokana te me faso fere gola apaloli nzembo wana faso boyokaki nzembo wana donke apaloli yango koleka kutu studio mpo na ngai en tout cas yango nalobaka toujours ngai nalobelaka bakalite ya banzembu nalobelaka bakalite ba evre ba musicien e non le succès e non bilobaloba ya pampamba awa naza place ya bakalite soki okoti na chaîne oyo osabone yeba ke okoyokaka makambo ya bakalite ya bason ba qualité ya ba chant ba œuvre ya ba musicien nyonso oyo loko fere asali ekotika ekomami déjà na anala musique ya ba rumbiste ya ba père ya ba rumba congolaise père ya ba rumba africaine ndenge baza kobenge na Côte d'Ivoire etikali déjà bongo ba changeaka histoire te fere gola lakisi de quoi il est capable et alakisi batu na monde qui il est en tout cas à part ça makambo oyo baza kolobela annulation ya ba concert annulation soki ya boye annulation ya oyo annulation ya okuna fali pupa na Benin efalaki abeta deux concert bauti koanile baanilaki moko abetaki moko bato balobeli yango te bambuta balobeli te banani balobeli yango te bino tu na bademer ba petite sœur nanga balobeli yango te mais vous vous êtes là toujours na makambo ya faire rigola po baanile soki faire rigola baanile concert na ye ya bino nini na kati bino bawangila ya bino nini na kati natala nanu bino soki fere gola lelo alobia kobeta concert ya bino nini na kati yango nayebisaka nani president Fofana Fanta Fofana eloko nayebisaka yo na Naomi la Perle Noir avec Bibish Wumu mwana state eloko nayebisaka bino bobosanaka te boza na charge moko ya kosakana te charge ya makasi charge ya kilo charge ya kilo po ba wangila ba wario bakoma sika bakoma banani bakoma ba golwa likambo nyonso fere asalaka bango bazalaka wana mpona kokritike ezala likambo ya bie bakokritike kaka mabe ezala likambo ya bie bakokritike mabe fo boyebake bato wana bazalaka ya bino sika bao bakopesaka bino ba position ya negatif ifo boyambaka ngo na esprit ya bien ça fait beaucoup de temps ba vidéo ce que combien de vidéos na sala déjà na ebisa bino te ba infiltré ba koma ebele mais bozwa ki pena chance ya kolongola bango bo sali équipe ya bien équipe soudée o esoli esali ete
ba concert ya faire gola oya Abidjan esimba makasi lelo eza fierté fierté za pona bino ba ba fanta fofana fierté za pona bino ba bibiche umu fierté za pona bino ba ba Naomi la perle noire ba Madi Wembo Billy Rose Sandy Bekate fierté oyo ya recite ya concert za pona bino. Mais ce qui fait la bête concert ya nini deuxième concert te ya ya bino nini bino ba wangila ya ya fali na bene banilaki esalaki nini ezalaki ezalaki normal ce to zongi pe côté ba jibe ba wera son ba kofi banila ba concert na bango ebele ba inos bi banila ba concert na bango ya ya fere gola nde komi problème yango komi problème atabino moko makelele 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 surtout mbutalikasu oyo papa mobimba sika soki biso nyoso toyebi ete c'est impossible olobela faire gola bien bolamu a faire gola kutika la jamais koloba yango eza la vesa bolobaka ngone tu alobaka passer à revue mais détail bokota kana ngote bokota ka penza détail makamu na ete eloko tiko sala na Abidjan eloko asali na Abidjan ba ivoire baza kolobela événement wana mais bino bo saline passer à revue mais bozo ko nini ko umela na siji ya nini ya Cameroun ya falibu parce qu'il n'est pas mauvais aza pe artiste na biso ya Congo mutu na mutaza na choix ya kolobela mutu alingi ce qui est normal mais bo sala ka ete boza au milieu du village bolobaka boza bo sala ka tribunal ba musicien nyoso tribunal eza place bayaka na ba positif na ba négatif. Ya bino négatif ya fali ezalaka te. Kaka ba positif. Tribunal eza esika mutu ayaka na ba fait na ba contre-fait. Ko epa ya fait regola boyaka na ba contre-fait kaka. Contre-fait gozala ebele koleka ba fait ba nini makamune ya bien. Me toyeba na bino deja. Eloko na kusenga na bino ba golwa. Bino ba golwa ba vrai golwa alors. Soki boningi kozala pop mebi ke boza ebele te boza mike telema ke balobaka bozaka nombre te boza mike sika liboke soki boza pena no nombre amuke fo bosanga na penda place bosanga na longo bosanga na penda fort bosala nanu marche vers 1 million d'abonnés marche en avant pona 1 million d'abonnés à faire gola marche en avant soki le lo faire gola dans 350 000 abonnés par exemple toloba ti fait de l'année po aneza nanu mobeso za nanu ya mobimba tozana 10 mois nanu na 10 mois soka beti ata 5 a komisi akokisa ata 500 000 kozala bien to sala nanu bino tu bagolwa bino ba spiritus bana wenge tu génération wenge bino balobaka wenge ne tombera jamais bo sangana bo appuyer nanu faire gola comme ça era kozala na nombre ya babone niveau moko na baninga sikato tuta na sikatolo na tolo po makambo ya ki internet oyo fera banyango na retard azalaki akolala zaki ne mwa malili abandi kolamuka alamuki mikolo oyo to accompagner ye sikato accompagner ye akokisata 1 million ba 1 million ata ba 600,000 abonnés comme ça to kotala soki match kozala ndenge nini na album ne harmonie po recite ya fera gola eza recite ya wenge muzika mubimba recite à faire gola et ça recite à maison mère. Et loko batu azako bosana faire gola azako sala tourner ba tourner faire gola azako beta et ça mutazana aza sans album mais azako beta ba tourner sans album nzembu moko kaka regarde moi et ça ko memaye ba place avant to banda ko comparer na batu ya ba album fallait aza na album déjà sur le marché. Ebi mabie, eza la mabe, me azana album sur le marché. So ki a beti tourne, paske azana album sur le marché, me fere gola azana album ete, azaka na nzembu moko, me nzembu wana ezako lobisa batu, niveau moko, ezako lobisa fere na fali niveau moko. Ifala ki kutu fali ba lobelake niveau moko na eritye, paske bango ba bimisa ki album niveau moko. Me bazako bimisa ye toujours na fere gola, mutu azana album ete, nzembu moko eza kobundisa album mobimba toloba o toloba te toboyi te fali abeti azotondisa basala azotondisa azosala baplein me plein eske nde eza nzembu banzembu ngako to fere gola pe akoti na nini na sofitene atondisaki
guichet fermé atondisaki eloko ya ko félicité angwana koto fali atondisi fere koto atondisi bango nyoso libanda erba kozonga bazozonga na bazozonga na nini na lokumu donc bazok il faut to yamba bango na niveau moko fere koto atondisi fali koto atondisi malgré que ba contre teza na ba concert na ye mais azosa la pe lokumu amboka bato ebele na lobelaka na finga kananga na zalaka contre fali na zalaka na tikala jamais kozala contre fali bota la ba émission na ngai émission na ngamu na sala émission ke fali si les traces de nani de Werason na loba fali aza l'homme ya idéologie ya nini oyu ya promotion ngamu na loba ngo ngamu na loba na zana ba archive avant que tu batu ba lobela na zot na tala kere moko eloko nini batu ba lobelite yangone na kolobela ngana zaka ne bongo ngamu tuna ina makambo faire glace de la qualité fallait pour passer la quantité bota la ba archive batu nyoso makomi kolobela ngo ngana mtu na bandaki makambo wana ngana mtu na bandi faire gola soki boy fallait pour pa boy ngana bandi ngamu tuna zo sala makambo wana pona ko promouvoir bango nyoso mi bale na zo mema bango nyoso a même temps likolo na lo ba e puisque batu ya fali kaka ne bakoya bakoya na ko finga ngai o na zabo na zabo awa na na zalo ba na lo bi bongo na lo bi mabe mabete mais vérité kotika la vérité vérité e kotika la vérité faire gola azana nzimu azana album ete mais boza ko bundisa ye mingi boza ko bundisa ye mingi lelo na komo sepelete concert est silici polémique. Concert a fait rigoler silici polémique parce que mutu ya album na mutu azanga album baza niveau moko bazo lobela bango niveau moko toze la harmonie rekobima toze la harmonie comme ça harmonie mutu ko panza makambu eko décider eko pesa biso résultat nani azabo mais pour le moment côté chant côté qualité côté ba valeur artistique eza fait rigoler pour le moment valeur artistique ba côté chant ba biloko nyoso wana za final faire rigole fali ba komo lobo pona ba mizi batu bazo yemba eza bongo te ba kofiona ba yembaka malgré que ba fani baza ko yemba yepi azo yemba faire rigole bazo yembisa batu regarde moi azo yembisa batu meilleure chemise na concert à Côte d'Ivoire bino bozo mo na ngote mais malgré ça zo continuer ko yemba totika ba polémique vérité ko tika la vérité Cédric Makela mwana state vérité kotika la vérité muto ebi ki atinde langa déjà ba message a benganga pona ko partager atinde langa kombo na epona remarquer na revest na repérer sou ba kombo telema ki WhatsApp na changer ki na zin téléphone asika oza na lobango kaka na eza komi kumisa te donc eza cadeau ba pesa kinga na année ane bonne année ya ba chinois ponga bomina ngaza ya chinoise bonne année ya chinois pesinga Nino yo 12 Samsung Note 12 Ultra non 20 Ultra 20 ya sika donc yena changaki ba sim ba misuwa netika li nakati na komi na bolingo kozongisa koto ko kende boy atuka na biga boti nilanga message na kozwangu na ndenge ya bien atuka ba mbote na bino tu na salue bino tu ba kaviari na ngai na pesi bino tu mbote ba Joel Ndelo na pesi bino mbote surtout Tarza d'Afrique na kobosa na te Tarza d'Afrique Aimé Guerra Galilée le vrai combattant en tout cas na pesi bino tu ba salam Douglas Ngongo mwana Toro Ottawa na pesi mbote Jean-Claude Lousse le vrai congolais avec JC Mac le meilleur docteur congolais au Canada en tout cas on est ensemble on est dans les bons ciao.